napesi bino mbote na journée ya 8 mars na grande fête ya bamama vraiment tosepela ezali période na biso 8 mars yango oyo ya 2021 en tout cas 8 mars tofete mais ezali na thème bino nyonso boyebi thème wana pour gagner le temps biso bamama na parti ya biso herbo santé tosimbi na parti ya santé nayebi ke na 8 mars basi bakolekana na batelevizio ebele na misala ebele bamama bakomi bamati mingi malgré toleki na bama covid-19 bamakambo ebele me basi basala mpe fasi na bamisala ya minene nayebi napesi bagrande dame oyo baza na baplace ya minene bonne fête na bango sans oublier première dame na biso mama Denise topesi yo grande fête ya le 8 mars topesi mama Marthe mama na biso mama Mukonzi topesi yo bonne fête vraiment yamba bonne fête na biso tozali bamama ya herbo santé herbo pharma tozana tosimbi kote santé yango tokosinspike tokosexprime na mosala oyo mpe tosalaka bambula nyonso oyo ezali misala ya kobikisa na kati ya santé ya bien-être ya motu nyonso na kati wana tokoti na parti moke oyo etali mwana mwasi malgré tokoti na misala ya babiro tokoti na misala ya baonge me nzambe akela mwasi mpona kobota wape topesa tosala procréation na mokili ayebisa Adam na Eva alobi bokende na mokili soyez fécond et multipliez-vous nde mosala par où là on a commencé le travail d'une femme tout d'abord mpona kobota malgré biso bamama tokoti na babiro tokoti na makambo bisala minene yango tozocelebre grande fête ya le 8 mars mpona kolongola mwasi soni mwasi akoma na valeur yango wana tozofete lelo mais valeur na biso awa toza na herbo santé tozobikisa maladi ebele nous sommes sur le champ de bataille contre plusieurs maladies oyo tuntuna moto akoloba awa misala ye tosalaka na bango nga nazwi na parti moke nakozwa ata 3-4 parti que je ne sois pas chiche mpona tikela baninga baloba na bandi na mosala ya mwasi oyo nzambe akelaki ezali mwasi asala procréation na ndako ya libala na kati ya procréation nzambe da apamboli donc soki mwasi apambolami mobali mpe apambolami elingi sikoyo koloba tolandela sikoyo bacouple oyo baza na bana selon volonté na bango balingi kobota 12 babota bamosusu balingi 6 babota bamosusu 4 basi mibale 4 mibali bazwi mais toza mpe na bamosusu bazoluka bana yango bazoya nano te mais omona mpe mwasi wana aza mpe fécond mpona koyeba ke mwasi aza fécond esengeli nini esengeli komona eske ozopase bapériode mensuelle chaque mois même date combien de jours ezala 3 jours plus tard 4 jours bato ya 5 jours mpe bazala mais normalement c'est 3 jours 4 jours olongwe sans douleur ya grave soki ozopase chaque mois ozomona bapériode non mensuelle c'est que oza fécond bon. Qu'est-ce qui vous empêche de se procréer? Ce que vous avez fait, vous avez respecté 3 jours chaque mois sans absence. Chaque mois, mon akango. Et que vous avez c'est un petit problème. Tokutani, topesi yo plante fertile, balamoko kangi o se procréer. Tout comme na côté à papa. Papa est déjà béni. Alors, azala fécond. Papa est déjà fécond. Mais au moins, papa musu. Poyeba koza fécond na kati ya liquide wana na mai wana ba pièce de valeur nyonso ifo ezala kobanda na volume vitesse vitalité immobilité donc tous les pièces de valeur on a kotanga na moi te bana baza na se bamanda kala
nyonso wana ezala na quantité normale na vitesse normale oyo ekoki kokende koatteindre ovule parce que ntango mai wana na ovule ekutani c'est là où fait la fécondation et puis nde nini fécondation ou bien multipliez-vous wana ekokisami na croisement ya ovule na liquide pneumatique de procréation ebandaka par là et puis présence ya œuf humain ebandi wana plantation de œuf humain dans le mycose wana directement boza fécond mais okomona bapapa mosusu quantité wana eza moke tous les pièces de valeur ekufa ntango ekufi vitesse ezalaka te banyama wana bakufa bamosusu bakatana mikila bamosusu bakatana mitu bamosusu babinaka te batelema mais okochange basi changeaka bakendaka kokotama yo oza wana ose procréer te parce que opambolami mais fécondité wana eza et capacité d'un homme de féconder l'œuf féminin siko toza na plante fertile ekopesa capacité ya koféconder ovule mpe osali procréation sans difficulté erbo santé est là mpona bien-être ya motu nyonso azobala amona bana na facilité. Bon, ce n'est pas seulement ça. Il y a beaucoup d'histoires oyo esalaki bato basi bapambolami neti lelo mokolo ya 8 mars par exemple na sanza bafete boye bato mosusu omoni na bafete wana mama asumbi liputa moko akateli mwana oyo papa koto oyo ifo asumba maputa ebele mpo mwasi abotaki esengo eza na ndako bamosusu omona bana balaki mwana aza te kasi wana lelo mokolo ya fete omona ye aza na esengo te azomona ka baninga tobalaki na bango baza na bana kanini naza na bana te badifficulté eza ebele nous sommes des experts ya koyeba kofacilité mwasi nyonso amona bana na période ya fécondité. Période ya fécondité c'est les périodes omona la présence ya période na yo chaque mois sans absence mais so omoni période na komi na absence ya emona kango lisusu te kafa omoni 4 mois après sauter 2 mois omoni te en tout cas wana ekomi mbeba traitement ezali ya kozongisa yango ili jamais ezonga ka chaque mois ezala permanent en bonne quantité mpe ezala rouge pur ezala mai te voilà toza na traitement nyonso wana ezozela ke mwasi nyonso lipamboli wana eza na ergo santé parce que mwasi nyonso ayaka amonaka kaka lipamboli na ye amonaka kaka mwana sikoyo omona basi mosusu bapambolami période mensuelle amona chaque mois mais aza na problème mosusu neti baproblème oyo ezali vraiment fréquent eza baproblème ya bamiome à part infection à part makambo ya trompe eza bouché trompe de Fallope kiste ekoki kokanga kaka na baovaire or c'est l'ovaire qui tourne mpona kobimisa ovule ekisala croisement na bamboto wana mais kiste ekoki kokanga na ovaire yango vraiment soki oza na kiste ovairien kiste organique bakiste eza ebele mais na insiste sur kiste ovarienne ils ont empêché donc déplacement ou bien tournage ya ovule donc ovule ekosala mosala nango malamu te parce que oza na kiste ovarienne ebele baumeli akoti meme na manopause na 45 ans 50 ans pembe na manopause omoni mwana te parce que oza na kiste ovarienne kiste yango baopera ezonga kiste yango obundi esilaka te ekangi ovule moyen ovule ezosala lisusu te okende boye ovule na osala te okende boye trompe na yo eza bloqué ebloqué baovule na baovaire ezosala te pendant bacycle mensuel na yo omona ou bien pendant ya période mabe ozoka douleur baovaire na yo esala pasi parce que ezotourne na ndenge ya malamu te traitement spécial ezali pour ça. Mais ce n'est pas seulement ça. Comme moi si mosusu ye aza na problème ya baovaire te problème ya donc problème ya clair cervical eza moke donc ozo sécréter ba clair cervical te mais toza na traitement miraculeux les mêmes jours ovandi wana na pesi traitement wana ezaka 2 bouteilles omeli ka sikoyo
nazolandela yo le même jour oyaki na stérilité di cervicale nakovandisa yo omeli te bouteille wana esili ozobaluka nsima boke kotala boye baclaire balikoya c'est l'éclair qui va te permettre ya koconcevoir mais sikoyo baclaire eza te concevoir ndenge nini ovile nayo kotourne ndenge nini soit ovile ovaire na nyonso eza kati na yo eza ifo hormone ezala ebele mpona baclaire esala mosala na yango ekosala ke oyamba mwana noki okanga zeni claire kozanga yango te mama zonanda ngai eza mokolo ya fete eza malamu na bana bowela nanu loso bowela nanu kolata bowela nanu boyeboye mwana si ayiba yo liputa bana ozala mwana liputa okana kenga na olata na 8 mars okuti mwana abimaki yo pense esala mo ambiance wana nga bana na nga basi mwana kaonga na cheli motema na kolata lobi okomi koluka yango eza te nene esta wapi liputa mama na bimaki yo penza baninga balata bajiki wana te te moni sikse wana biso mpe tonyokola bamama na maputa yebi mais yo siko mwana ayokola na liputa te ndenge mama traitement ezali kolala miso te toza na ngonga moke ya biso basi c'est de 18 ans à 45 50 bamanopause précoce aussi akaba 50 da okati okomi boye okanga juste omona bapériode mensuelle eza lisusu te ekusenga nde topesa baplante ovulatrice mpo otozongisa makila nezongela koya omoni ke komi mosala mais ntango oza période ya fécondité kolala miso te bota no bana na yo eza héritage premier héritage eza bana yo koloba te ke nazala na bapangu mituka nde héritage mais mokolo ya liwa moto nyonso azala na période na ye mokolo ya liwa batangaka bapangu wana te batangaka bamituka te batangaka liste ya bana yango omona valeur ya bana yango totelemi sur les contre la stérilité d'une femme et d'un homme basi mosusu basouffrir mpona komona mwana mobali bala kitoko mobali azolesa yo bien atie esiko ya bien komona moto ya mwana eza pasi na ndenge nini zoka nde ekokola miyama nini masse ronde volumine na kati ya utéris na kati ya muscle de l'utéris evandi wana lokola mwana kutu soki ovandi ezosala nini augmentation des abdomens otala libumu evimbi lokola okomi na zimbi mpe ozomona baeffet secondaire neti nde tokangaka wana omoni neti tolo evimbi mamaka baodeme na se makolo neti moko vimba oyoka banoze bwakaka so ezoka nde zemi yo lobi epuis ezala na baabsence direct omona sans omoni te sans okona omoni te 4 mois omoni période mensuelle te olobi na kangi zemi obongisi nanda eti moke ye kosopana ebelebele na kati wana neti mabumo ya neti bafoi ebele mosusu okomi pale miso okomi kote ndenge ozosala perte du sang malamu te sikoyo ntango ekoya ata 2 mois 3 mois wana mobali akozala wapi mama mais sikoyo okokanga zemi ndenge nini na bacomplication ya bamiyome wana miyome nyokola basi ebelebele bandimi meme koleka na baintervention chirurgicale balongoli omoni yango balakisi yango elongwe bapesi yo condition 6 mois après fokanga zemi 6 mois elekeli yo oyaki kokuta biso te baexpert ya mabota toza na traitement oyo ya hydro mais eza traditionnel totie wana nzela efungwami ole totia yo ovandi no na ndako nakokanga 6 mois yinane miyome ezongeli tala monene ezalaki moko mibale ekomi 4 omemi lokola ntaba memaka bana mibale kotoyo mibale kuto kilo meme mpo osala meme omata ngomba eza te misala ndako eza te ozongela lisusu bamosusu bazongela baopération wana 3-4 fois bakomi okili mais toza na traitement naturel mama toza na bonne nouvelle le 8 mars en tout cas nzambe akanisi mpona basi kolala su mpona miyome te nouveauté ya miyome ekoti plante miracle
wana esakanisaka miome te soki omeli mpona azonika absorbe alimwisi yango ozokende échographie miome eza te ata ebota banoyo ekangi parce que bamiome eza basorte ebele ya une masse ronde volumineux wana moko avandi liboke ye moko asedesudraka te balongoli azongo olembi te mais nga nayebi soki tu es déjà fatigué boyebi traitement na biso omifa bomeli yango déjà esala face mais concurrent omifa ayebi te azonika azosilisa te avant obanda échographie tomoni ke yango eza boyeboye après traitement échographie preuve ya kosila miome mama tia nanu mosapi lokola Thomas atiaki po miome wana elongwa eza terrain ya mabota eza terrain ya procréation plantation de l'œuf humain evandaka de na libumu wana eno miome yo vandisi miome combien des années miome ya basusere miome oyo mosusu susere wana eza mabe mosusu couche par l'épaule efimbika na sese awa lokola liboke me koto eza te na sawa libanga tokitiso libanga wana ebia kobota baconséquence eza cancer mais traitement oyo esika ya miome so rate yango oza malchansable parce que baweleli yango puta eza koluka ekoti esili mpo mutu nyonso tu awela kaka ngai katebos bakangi na bakombo meme bata poto katebos mais yo oza sous-informé lelo eza mokolo ya fete banda kofete nanu na bana eloko nini oyo etelemi blocage wana tozolongola na plante katebos plante miracle contre des millions fibrome masse arrondi dur ezokende na katebos meka na ntia mosapi parce que nga naza na ebele ya koloba te yo moko kaka ata ngai okomi omoni mama te tomoni mama tuna ye katebos esala base na basi ya miome balobi bato banda koloba miome esilaka te lelo bakangi monoko mpona katebos baloba lisusu te parce eza fin mama eza kaka wana te nayebi ke ntango nga na bandaka bolobaka lingi aloba hémorroïde mais nga na oloba hémorroïde mingi te parce que naza na problème ya bainfection une maladie to bainfection boyebi une plante oyo nalobaka silisa tembe ya infection otambola na microbe mokili mobimba okutani na lobiko te lobiko ya suka ezali na plante miraculeux plante antiseptique tosuki wana te tokotisela yango savon nango eza mpona infection cutané ozosokola microbe ata ekoti na makila ezosila savon cutané ya microbe atake oza na babouton atake microbe yango esala oyo bagéographie ya ndenge babibon savon ezotobola na bibon esalami kaka na plante antiseptique en tout cas Herbo Santé les meilleurs centres d'Afrique oyo tozela badiplôme ebele mpona miracle balobi oza maladie incurable avec de plantes sa part bien aimé mpona hémorroïde natikeli nanu mama tete akote hémorroïde mpo nga nalobeli yo hémorroïde mingi mpe ovivre otiaki mosapi na hémorroïde mpe ovivre ondimi mpe mais lokola nga nalobela yo mingi natiki mama tete na akote hémorroïde mais ezaka hémorroïde te ya koloba nde eza pepo na nasimbi bapapa te mpo na varicocele nga na ifo nalobela bino makambo ya varicocele basi ebele babomi mabala mpo mobali aza na varicocele mama tete asilisana na ozongela varicocele. Merci ba mama ndenge touti koloba vraiment lelo ezali journée na biso journée ya le 8 mars oyo mama nyonso azalaka na esengo oyo vraiment ezali fête oyo bamonaki biso bamama bahonoraki biso bapesi biso mokolo ya le 8 mars biso tozali mpona santé Herbo Pharma eza mpona santé sur plan plante éléphant oyo toza nango ezali plante naturelle bamaladi ebele tozolobela mpona hémorroïde bamama bino bamama bato botekaka en tout cas bonyokwami mingi tobande koyoka bamama bazotuna biso na batelefone mama siko tokotika mosala ya koteka oyo tokosala nini mpo biso tofandaka mingi baoyo basalaka na babiro ndenge moko bacouturier ndenge moko eza maladi
hémorroïde ezali maladie oyo ezalaka na niveau ya anus na rectum. Okoyeba yango ndenge nini? Ebele bakoki kozala na yango bayebi yango te. Ebele pe baza na yango mais bakodécouvrir yango soki bamoni yango libanda. Yo mama oyo omoni ke oyokaka fatigue, olali ntongo etani, oli olamuka mama nyonso azalaka 5 heures déjà il faut olamuka na mbetu po osala misala osaprete soki okende wenze koteka soki okende misala 5 heures olamuki. Mais okomona 5 heures wana mama po alamuka aza na posa ya kolamuka mais makasi eza te, aza vraiment na fatigue oyo tobengi asthénie physique. Fatigue makasi, alinga fongola miso atelema azoyoka kaka azonga alala, alinga fongola azoyoka kaka alala. Kolemba wana hémorroïde eza moko ya basymptôme ya hémorroïde. Hémorroïde mosusu okosala baémission de gaz ata osepeli kosala yango te, eza involontaire. Ofandi na kati ya bato ozoyoka kaka ozosala bagaz, omona bato mosusu bazosegene ndenge nini yo mokolo ozosala bagaz boye na miso ya bato. Ezali yo te mais eza maladie ya hémorroïde puisque anis na yo eza déjà poelele. Soki anis eza poelele okoka kofrene gaz wana te, ekobima yango moko. Nde omoni ke soki mama ozosala bagaz ebele même na anis, même par la bouche, na bouche ezalaka problème sikoyo ya estomac ozorenvoye. Ofandi mingi ozoyokaka mposo osala renvoi. Yebaki hémorroïde etambolaka na gastrite. Soki ozomona ndenge wana soit chaleur eza na kati ya estomac makasi, chaleur wana ekokokoma ntina se ya makolo, okoki koyoka ou bien douleur na ozoyoka na likolo na tolo ou bien na nsima ya mokongo, ezali moko ya symptôme ya bahémorroïde. Bakosa yo te ke hémorroïde motu nyonso azalaka nango, ezalaka pota elibumo ozonéglige. Ntango yo ozonéglige eza maladi moko ekoki kokondisa yo bato bakaniseli yo mabe, mais ezaka maladi oyo okoki kozwela traitement obiki okomi bien bato bakoloba ndenge nini ye akonda boye, ezali nini, eza maladi nini akoma na mama. Soki omoni ozosala bagaz ebele moudonnement na libumu, bamosusu balobaka naza na bamibe esilaka te, okaka ofandi ata na motu libumu esala ezoningana makasi, motu aza pembeni na yo azoyoka nde libumu ezotoka na kati na yo, eza symptôme ya hémorroïde. Constipation, ozolia bien chaque jour olia, mais okoki kosala 3 à 4 voire même 5 jours ozokende nzongo inene te, eza malamu te. Yo moto ozolia il faut bimisa mpe basalite wana, mais salite wana soki ebimi te yango wana ekosala retour, ekopesa yo baestomac, ekopesa yo bafatigue, ekopesa yo donc malaise na nzoto mosusu. So oza na constipation bamosusu bayebisaka ngai ke ngai eza ndenge na ngai ya lolenge banda bomwana nakendaka mpenza toilette te. Motu soki olie il faut kende kodégager obimisa salite oyo eza na kati ya limo. Soki ezobima te yebaki oza na maladi, eza hémorroïde, il faut ozoyela yango traitement. Mpe traitement nini? Traitement bakosa yo te, tika koyoka biyoka kolanda bilandalanda, bakoyebisa yo zwa boye tuta baka ekosisi, zwa oyo mela tungola te. Okozwa kisi mosusu omeli ebandi kopesa yo estomac pasi ya makasi etumboli estomac, puisque kisi wana eza makasi ekokokana te. Mais traitement na biso ya plan téléphone ya hémorroïde oyo toza nango eza bien dosé, eza traitement oyo kozwa dans 2 jours déjà basymptôme nyonso oyokaka esili mpe ozongi normal. Hémorroïde mosusu ekomaka thrombose, omoni na niveau ya nis gonflement ya monene, ozokoka kofanda te, mokongo ezokata na makasi, douleur atroce. Soki mokongo ezokata na ndenge wana ata yo mama mpo balusa fufu boye okokoka te, po ofanda sokola bilamba okoka te. Mais ozoloba kaka eza eloko moko ya moke esalinga, ntango tokotala tokuti vraiment ke anisi nyonso eza envahi na bathrombose. Il faut zwa traitement oyo vraiment ekosilisa bathrombose wana, mokongo esili kokatana ezongi normal. Hémorroïde eza maladi oyo ekoki kokondisa yo makasi mpe ekoki kozangisa yo apeti ya kolia. Biloko yango ozomona yango me apeti eza te, okomi ozotala boye olia moke otondi. Nde omoni ke Herbo Pharma, Herbo Santé oyo ya mama Laurence oyo tolobi ke mama azali mokonzi ya banzete. En tout cas badécouvert oyo mama asala mpona plan téléphone, yo mama oyo ozalaka na ndako oza responsable meme ya bana meme ya papa, yo oza responsable ya papa ntango ozomona papa azosouffrir. Mais yo yebi ke papa oyo azosouffrir na problème ya hémorroïde, hémorroïde epai ya bapapa, bino moko bamama boyebi ebomaka bapapa makasi.
soki papa akomi azomikoka te na bomoto na ye hémorroïde ebomi mokongo na ye mama toza na mwa ya bamama yo mama soki papa aza na tante yo koki koya kosala consultation mpona papa mpe tokokomela papa kisi asili soki oza na mwana oyo ozomona namonaka bana ti ya mike ozomona inteste libanda esali boye omoni ka mama sokoli ye mayo nakotisaki ekoti lobi ebimi te mwana akokola malamu te omoni mwana akozala aza na 10 ans mais santé na ye eza ya bana ya 10 ans te mwana wana aza na santé moko ya moke okokokanisa aza na 3 ans 4 ans mwana akondi akomi na malnutrition puisque mwana azolia soki alie moke ake kosumba moke ntango azosumbana mochopo ezotikala libanda yo okotisa yango osokoli maboko te mochopo wana esinfecte mwana akozala malamu te plante éléphant ya herbopharma oyo tozali na yango ezali mpona kotraite bahémorroïde nyonso oza na ntango koya eza teke olobi ka naza na hémorroïde okomeli okisi non okoleka na consultation sombi fiche na yo oleki na consultation totali eta nini anisi na yo eza na eske ebimi eza thrombose eza prolapsis eza hémorroïde nini eza hémorroïde interne tokoyeba na consultation tokoki kosala voire même toucher rectal po toyeba kaka te hémorroïde ate ezosenye makila bamosusu bakotaka akende kosala sel olie ya sel ye azosala makila okomona asali hémorragie makasi soki aza na kive atelemi boye kive nyonso etondi makila ntango yo ozosenye ndenge wana yebake mpo osala perte ya sang otombe anémique eza mosika te okomona ke hémorroïde ekomisaka mpe moto atombe anémique bazongisi ye makila soki oza na problème oyo ozali ya hémorroïde tosengi na yo mama mona biso na herbopharma tokonsulte yo toza na mwa ya bamama bokosepela bobanga na mosika te en tout cas mpo na bino toreserve surprise tokoloba yango te ntango yo kokoma koyeba surprise oyo tobombeli bamama mpo na le 8 mars merci beaucoup adresse toza na de bonhomme référence na biso ezalaka église ya Shekina soki outi lem outi matete outi lingwala outi bon marché kote nyonso kouta leka mpo matete soti moto ntango ozoshite okomi na école Shekina okiti wana otraverse na ngambo ya Shekina ya liboso oleki premier immeuble deuxième toza na toiture ya vert ya 3 niveaux okomona herbopharma tozali wana so outi chang oleki deja mpo ya mai ya njili tozali na droite na yo okomona ka immeuble oyo ozomona ya liboso sur boulevard kokota na balabala te mais sur boulevard okomona herbopharma tozali wana 24 heures sur 24 heures du lundi au dimanche okokuta herbopharma service na bino nyonso bato bazali kobela oyo baza na temps ya koleka pendant la semaine te tozali osali mosala tokomi 16 heures kodécourage te yaka biro na biso eza kolile merci beaucoup bonne fête ya bana. Le 8 mars, Sanza ya ba maman. Fête, bonne fête na ba maman ya monde mobimba. Mais kokama muke kozala lokola elongi bimieza pamba te oyo ezali équipe herbopharma bilombe ya banzete traitement naturel esika wapi ba solution ya ba maladie ebele emonanaka nde tina soki biso totelemi lelo ezaka na kombo ya mama moko na ba mama lisusu ya herbopharma na mama Pauline na ngambo Brazzaville. Voilà, en tant que représentant ya Brazzaville akokaki koloba ntango nazoloba eza mama Pauline moto azoloba mpona fete nano mpona fete ya ba mama ntango nazoloba c'est mama Pauline. Merci beaucoup. Fete na biso tolingi tosepela tolia tomela tobina mais soki santé ezali malamu te okobina te okolia bien te okosepela te okolata mpe liputa ya bamama malamu te. Voilà pourquoi nous sommes là mpona koyeisa mpona ko éveiller lisusu ba esprit ya bamama nyonso ya monde mobimba mpona fete na bango mais kaka bamama te eza mpona bato nyonso mpo babokono nyonso tozolobela awa eponi ekolo te eponi mokolo te eponi mwana moke te lokola diabete ezali hyperglycémie oyo ekenda sango mokili mobimba oyo soki kaka moto azobela diabete bobange ye e tantôt esilaka te tantôt traitement à vie tantôt boye na boye tala malamu mosusu nzambe asalelaki biso na herbopharma mpona kobimisela biso eloko oyo tokoki koloba yango correction ou bien bic rouge
ou bien remède na solution ya eloko oyo bato babangaka ke esilaka te, mais à partir ya traitement oyo ezali kosalema na centre herbo, centre thérapeutique, là où on corrige plusieurs maladies avec diabète ezali kokende esili moto azongeli sans makambo ya régime. Tango Nzambe asalaki moto na lolenge ya koloba ete alia nyonso amela nyonso asepela. Lelo ekomi kolia sukali te, kosala boye te, komela boye te, wa des affaires te, moto esengelaki alia nyonso. Voilà solution ebimaka na Herbo Pharma à partir ya bokono ya diabète. Sans plus tarder, pour nous réveiller l'esprit. Parce que nous sommes tous les gens qui sont en train de se faire, mais nous sommes tous les gens qui sont nde yango omonaka ekweyisaka mutu mosusu omoni kaka mutu akweyi akufi asikombe o baleye na bandoki. Non, awa na herbo awa na traitement na biso bandoki baexistaka te na kati ya traitement oyo tosalaka ou bien na kati ya médecine tondimaka bandoki nanu te, tondimaka nde maladie. C'est une maladie comme toute autre maladie, traitable, guérissable. C'est pourquoi nous allons rappeler bato. Yo papa, yo maman, mwana moke, mundele, poso nyonso. À partir du moment si aujourd'hui qu'on constate ma miction fréquente, c'est-à-dire qu'on souba à tout moment, on peut consommer 5 minutes au souba. Na butu, kobima, kozonga, kobima, ce que ça na vase, on peut vase nyonso tondi. Voilà, il n'y a pas déjà que ce n'est pas normal. Il est vrai que c'est un souba. Mais quand il y a exagération ou bien excès, il y a ce moment-là qu'on commet un problème. Donc ça dit ça ce sont des signes cliniques. Donc les majeurs, c'est ça que les signes de la zoloba. Donc ça c'est une polyphagie. Moto il y a ça na bokono wana, on commence à tout moment. Ce qui allait après quelques minutes, allez, après quelques minutes, allez, les feux de manger beaucoup. Santé. Autant que bien pour la santé. Non, c'est une anomalie. Donc il faut y avoir déjà que vous allez menacer par l'hyperglycémie. Voilà. Moussous, tout ça, du jury, c'est le fait de boire beaucoup. Oh, mungongo nangaye kaukaka boyna boye ngamela kamai mingi o batangisa biso balakisa biso qu'il faut que la kamai mingi. Ce n'est pas mauvais, mais en excès, il y a déjà que vous êtes menacé par le diabète. Là, ce sont des signes majeurs. Il y a diabète. Oh, il y a qu'on trouve une solution à Herbo Pharma. Mais en dehors de ça, tout ça n'a pas signe mineur. De à tout moment, mungongo ezako kauka, azomela. À tout moment, asthénie physique. Makamunyo soka ya kolemba. Okomona mususu ekondi sakamutu hyperglycémie mususu eyi sakamutu monene. Donc makolo kovimba. Tout simplement remarque mususu. C'est clinique de la médecine, mais c'est une remarque. Essayez de faire un petit test seulement. Natango yo aussi ko suba, surtout les bandas. La toilette, net na zamba de kola boye. On commence quelques minutes après, les urines sont envahies par les mouches. Baïs, batondiwana. Il y a déjà que vous avez déjà un problème de sucre dans d'autres nayo. Voilà, là, ça, ce sont des signes. Mais je vais atterrir dans le sens de la malgré nyonso wana kobanga te, papa kobanga te, maman kobanga te, mwana kobanga te, il y a une plante. Il y a une plante en herbo. Oh, ils allaient koyeba na tina ya pas ko calmer, pas ko kitisa sucre, mais ko silisa et puis ko zongeli, ko banda ko lia ko mela et loko nyonso ndenge zambe akela kiango. Merci beaucoup. Là, c'est de l'autre côté Congo-Brazzaville. En mission ici en RDC, on a kozua banzete nyonso, ba produit nyonso oyo. Bolobaka maman Laurence. Voilà, je suis venu prendre maman Laurence comme elle est là. Ce sont des produits que vous voyez là sur Bomi Tabac numéro 29, Mungali, entrée marché Mungali, juste au croisement de l'avenue, de la grande avenue de la Paix. C'est là que vous allez croiser Herbo Pharma de maman Laurence avec votre humble phytothérapeute Sylvain Kapia, qui vous salue tous. Donc, bonne fête ma maman, bonne fête à nous tous. Merci beaucoup. Oyoki Sylvain na Brazzaville, na Brazza, bonne fête, ma maman, bonne fête. Ma maman Bobo Sanate qui est dans l'Obignon sauté.
sikoyo nakota na explication te me natanga nkombo ya maladi oyo daa tomaîtrise avec de plantes éléphant et donc totiaka maladi wana kao première na bandi nano na bato ya orchite bapapa na bapapa baza na varicocele bolanda explication ya varicocele na maladi nyonso na butu na 0 na merveille télévision ou soit na RTGA ou soit na Molière. Voilà. Tokei na maladi moko hernie sorte nyonso ya bahernie ya mibali na basi na bana na traitement ya SS maladie de mutation ezalaki ya baboti ekoma ya bana naza na explication claire na traitement facile et simple mpe kosilisa SS eza makambo ya kokalme te na Herbo Santé. Toza mpe na problème ya bao baza na quadre miyom na kiste kutu nde mai katebosi ese bini mai ya komela bon tokei na problème ya rhumatisme na bao bazosouffrir problème ya nani kwa arthrose na paralysie bosouffrir na paralysie bokenda ba 4 chemin mais traitement sûr ya paralysie eza na Herbo Santé. Ok mpona baoyo mpe baza na douleur osseuse madouleur nyonso mikuwa ezotona mokolo eza depiese eza déclassé bahernie discale wana ezokabwana na yango moko pourquoi traitement ezali ya mikuwa toza na traitement sinusite ya miso baclocome cataracte bakavi flou tension ya miso makambo nyonso tension oculaire ya miso toza na traitement ya sinusite na bapolype nasal mutu pasi kingo mikuwa kokangama makambo ebele ezokanda hémorroïde nous sommes des spécialistes en hémorroïde nous sommes des spécialistes oyekaki mama tete mwana na ngai ya onge ndenge amaîtrise yango koloba ebongo traitement bien précisé et bien assuré donc nazoloba moke moke mpoka temps eza te audit carie dentaire traitement ezali traitement assuré mpona bien-être na yo kokota ba 4 chemin te sale expérience na médecine congolaise médecine africaine oyo bato bakendaka so bakei ba 4 chemin bazwi lobi kote baya kozwa ngo na Herbo Santé. Merci et bonne fête. On continue à fêter tous les mois tokolobaka biso bamama misala tosalaka yango ezali Herbo Santé. Herbo, c'est l'herbe, ce sont des feuilles, ce sont des racines, ce sont des, pour nos santé, les meilleures santé. Merci.